Yes. Mashi yo yo, mashi yo yo yo, mashi yo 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 yo, mashi ya Yesu. Kadi wangata Yesu wakadi mwakane kumuvisha wabalobwa ni zambiwa zambie yeye wakadi mwakane kumuvisa wabalobwa ni zambiwa zambie yeye anu Yesu yeye kayende wakasakishaza. Gloire à toi Seigneur. Jésus. Anu Yesu yeye kayende wakatumikila zambi. Anu Yesu yeye kayende kewachishila. Kadi wangata Yesu wakadi mwakane kumuvisha wabalobwa ni zambiwa zambie yeye Saka kumbana mwakusomela ye matuto kadi maneto mwita wujina chini bana betuwa brana maneto mwita wujina chini bana betuwa mao maneto mwita wujina chini bana betuwa roko divara bisote mikala mukora nasha mutete ani mugoshi afuna warebu neboboge bakari bakana zambi kubavisha bobi madulesha mikubei matuita busha neboboge bina bafuna barebu kabanda bafuna barebu kabenda bafuna barebu kashini nichelela kwasa kwasa kaba inashaba kwa mahali wakawima mubundai kaimula ula lufutoza
Shabana Wandia, Shabana Wandia, Kakwena Dina Dikwa, Udidi Kutamba Masia, Kakwena Dina Dikwa, Udidi Kutamba Masia, Udinga Eva, Luwe Manabikoto, Udinga Eva, Luwe Manabikoto, Tikana yemba Yesu Yozamalamu Bolingo na yonkolo Emona nina vinangai Bote metodine sengo Yango na yembi na nzembo Tikana ganga Yesu Yozamalamu Hey! Molimo monsantu katina ngai Elikia ya elonga Molimo sala nanga mosala tango na yo yango yo Okomisanga bisika na tikala kokomate Yolobisanga maloba na tikala kolobate Yolobela ngai maloba na tikala koyokate Nakangi moteme simbite Etindinga na loba Yesu aya Yesu aya Tikana yemba Yesu Yozamalamu Beta mololo Beta mololo Bitumba tukubuneza Zotote kasi ya molimo Kosi na Yuda Sila kopesa nga elonga Bokolo anyata moto ya satana baninga boyoka Likolo na kezalaki likolo ya oya ye Nyonso wana pona longa na bitumba na bundate Yesu vraiment yozamalamu Tika na sanjola yo Chantez pour moi c'est un devoir Ya mokolo na mokolo Tala réciprocité Ya ngana nzambe na ngaye Tikana yema Yesu yozamalamu bigi ye Bolingo na yonkolo Emona nina vina ngai Botema na ngai Boteme tonine sengo Botema na ngai Botema na ngai Tikana yema Yesu yozamalamu Tikana yema Yesu yozamalamu bigi ye Bolingo na yonkolo Emona nina vina ngai Botema na ngai Boteme tonine sengo Botema na ngai Botema na ngai Ngai na bilaki na melikisite Na kombo na Yesu na bike Na bolembu na ngai Yesu akoma makasi na ngai Biso ya bavekle Makolo ya bakakatanise yo Elikia ya bansantu banso Bokili mobimba Baye baza na l'hôpitalo Elikia na bango seyo
basi bakufela bibali Elika na bango seyo bana bitike na Kongo Elika na bango seyo baye babengana bango na mosala Elika na bango seyo baye basengi ndako akolela Elika na bango seyo bongo biso bana bitike nzambe Elika na bango seyo totalelaka obele yo masiya Elika na bango seyo o elike na biso seyo Yesu Elika na bango ngai na bilaki na melikisi te na kombo na Yesu na bike na bolembu na ngai Yesu akoma makasi na ngai biso ya bavegle bakolo ya bakakatanise yo elike bonsantu banso mokili mobimba papa ya bana bitike sheri ya baveve solo lisanze bongana langi yo bongana nkembo pepa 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 na nupo na Yesu bina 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 Ai ai wakolinga ngana kufa Yemokonde akokufa wakolinga ngana sila Yemokonde akosila wakolinga ngana limwa Yemokonde akolimwa wakolinga ngana beba Yemokonde oh nakoma intouchable nakoma intouchable est-ce que yo c'est intouchable c'est intouchable beta bololo ya intouchable beta bololo ya intouchable hey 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 yewe nangana luka Yesu nangana zoyote naluka na masanga Yesu nangana zoyote naluka na kindumba Yesu nangana zoyote naluka na kimuibi Yesu nangana zoyote awana ziyo lelo tikana tingamana yo awana ziyo lelo tikana tingamana yo nazana ngabo
Alors, ok. Alléluia. Voyez Sune, Lucelwani, Kudibatu, Nakuvalu, Mului Pabe, Yesu Akatu Filae, Dimuswe Kumaya, Yahweh, Oh Malu, Malu Makwabu, Yesu, Ebu Mwakatu Filae.
Nous allons lire dans le livre de Josué. Josué chapitre 3. Commençons par verset 3 jusqu'au verset 4. Lisons rapidement. Et donnèrent cet ordre au peuple. Hein? Et donnèrent cet ordre au peuple. On ne comprend rien, t'as envoyé au roc. Et donnèrent cet ordre au peuple. Lorsque vous verrez l'arche de l'alliance de l'Éternel, votre Dieu, portée par les sacrificateurs. Voilà, je peux lire. Et donnèrent cet ordre au peuple. Lorsque vous verrez l'arche de l'alliance de l'Éternel, votre Dieu, portée par des sacrificateurs, les Lévites, vous partirez du lieu où vous êtes et vous vous mettrez en marche après elle. Mais il y aura entre vous et elle une distance d'environ 2000 coudées. N'approchez pas. Elle vous montrera le chemin que vous devez suivre car vous n'avez point encore passé par ce chemin. Amen. Pe balobi na bato boye. Tango bokomona banganga nzambe bato ekolo ya Lewi, bokobanda kokende na sanduku ya uyokani ya Yawe nzambe na bino. Bolongwa bisika bofandi pe bolanda bango. Wana nde bokoyeba nzela oyo bosengeli kolanda. Pamba te nano boleka kuna te, nzokande bopusana penepene ya sanduku te. Tango nyonso bosengeli kotika kilometre moko kati na bino na yango. Combien de kilomètres? Kilometre moko. Moko. Entre quoi et quoi? Entre les hommes et l'arche. D'accord. Entre les hommes et l'arche. D'accord, allons-y. Yakambila bantu ne. Hano atangila mushete wa gihungiji kyameya yehonza biwenu. Eyo. Ne bakwidi benelewe bautwala. Ne bakwidi benelewe badi batwala musheta badi baba bigelene bakwidi benelewe. Hano munanwe bakwidi benelewe batwala musheta wa meya gihungiji. Qu'est-ce que vous devez faire? Vous partirez du lieu où vous êtes. Et non seulement. Vous n'avez pas suivi. Ça veut dire il y a un ordre. Il a donné cet ordre. Un ordre. Oui, mais tout en étant distrait toujours. L'ordre, c'est un impératif. Hanomona. Bakwini. Benelewi. Bambole Moucheto Ameya Chubungi. Cela on demande à chacun de nous d'avoir toujours ses yeux fixés sur l'arche. Avec les mégaphones là. Malaba. Lobby. Préparez-vous. Boya. Moucheto Ameya Chubungi Uduwa Saloendo. Sanduku maloba ekobana kokende. Alors, Hanomona. Soki bomoni. Il y avait combien de personnes? Bato bazalaki boni. Hein? Vous devez voir qui sont peut-être. Ils ne peuvent pas rester fixés pendant même 2 ou 5 minutes. Bato mususu bakoti kala batali eloko moko ata 2 minutes te. Atopanya numuntu ngobukadubumi. Ndenge tokoti bakomona mususu azonimba. Il ne peut pas rester. Akoki Hanomona. Tango bokomona. Kwamba numuntu yososhala numenso ndematagile he.
musheta c'était aujourd'hui et demain l'arche devrait être portée. Ordre di tumane hano mono musheta ba wambola ko di bakwidi ba pesi mitindo te so bomoni banganza be kome masanduku muntios ezebishi motonyoso asa loen abanda kotambula kashadi ho voya ko to atika lesika zakite lelo nouveau mubodo kai lelo to zakina asa loen banda kotambula lelo nouveau mudikeng soko zakina asa loen tambola lelo nouveau mudisam soko zakina asa loen awo mono musheta mujuka wewe uyo mulondo musheta landa be sanduku. Amen. Amen. Est-ce que vous comprenez cela, mes frères et sœurs? Lorsque vous verrez l'arche de l'alliance de l'Éternel portée par les Lévites, les sacrificateurs, partez d'où vous êtes. Tala, soko moni ba lewi ba memi sanduku maloba, yo longo siko zana banda kolanda. Alongo modi zambe filoro. Yo kane ba pesi mitindo mosusu. Rombe. Alobi nini papa? Nenu ulonda mushe. Boko landa sanduku. Nenu ulonda chinganyi. Boko landa nini? Sanduku maloba. Nous l'autre dans quelle mesure, dans quel ordre? Karino chamo abahanga chiheno ne mushete bula bakude binunu bibidi kanu sebeni habuhi nao nongu neno manya jileuno ni mwakuya walu kwa kanu akaya munjileu yambedi. Amen. On peut acclamer. Toko beta mamoko pona Yesu. Abakoba mono musheta baba tuta bikashibela mbila. Tango andomo na sanduku baba ndaki kobeta mamoko bazoganga. Amen. Amen. Adibuba mbula musheta tango bamemi sanduku ordre udiku kudine zambi ne motindo nzamba pesi yango so asalwen motonyosa bana kutambo wendo ulondo musheta azoko bila azoko landa sanduku hadi ulondo musheta tango kolanda sanduku yeye ni hamusheta ye katikati na ina sanduku hikala distance ishilangana musheta ya 2000 kude ezala na 2000 kude katikati na ye na sanduku mulingala badeba kula 1 km na lingala balobi 1 km en français une kude ekala une kude c'est ça kude na ndenge balobi na lopoto eza à peu près 44 cm et cause à la 44 cm à peu près 50 ans donc tu vois le mulingala mbamba na lingala ba ekoloba balobi kilomètre mo exactement mo to basku calculer ça à peu près 880 cm na lingala nde ba limboli bongo soto to calculer et cause à la 800 1 km cause à la na shala distance tala bino motika kanu semeni habui to bapusa na teo bapusa na te l'ordre de kanu semeni mitindo ba pese za kopusa na te shala ba garder distance yo batela kaka distance ba bambula musheta bomba memi sanduku ba bambula mudi ya zambi bomba memi liloba la zambi d'abord ce qu'était l'arche de l'Éternel. Qu'est-ce qu'il y avait dans cette arche? Yo kana ndimbola ya dans l'arche il y avait d'abord 2 tables de pierre sur lesquelles étaient écrits les 10 commandements. Oui, kadina zambi mukwa ne memo hoho. Gozala nzambe mususu nanga ilongo. Godisonga de luheru. Komisale le kokoti. Ani chimfanyi kitu cha chintu cha mudu. Tweli linge lokwa likolo. Ani chidu mumaya de mwishu mwabuloba. Togo ezana mai. Wewe yisele lokubina mi. Yo Israel kongo mamela. Komitendeledi. Kobonde la ngote. Wameme yoho wanzambi weba. Pote ngai nzambe na. Nzambi wa mukao. Nazanzamba so. Ngale jabana bachubu chisa. Anchinai. Badi nanyi lukuna. Bibi ya batatu hapo. Tumeza nungu bibu mchinono. Badi banswa badi bezemi kenshi anyo lusulu jana. Naba oyo baligi pe basemi beko na ngai. Mulu badi tukudi alubimu dijidila. Kanisa mokolo alumingo bulisa yango. Dedina iho zambi weba. Mikenshi na yai ikwa hadibwa mibeko mine yuana zaki na libanga mafo funda kingo de prophète to numono wa nzambe mosapi na nzambe ne komaki prophète te
Indio Isambo. Sikoyo 6. Neme kata tweb. Tosa papa. Neme kamamwe. Na maman na yo. Bo wikale ne matu abunyu. O mela na mukili o nzambe apesi. Voyez que la plupart d'entre nous sont toujours des jeunes. Pourquoi? Parce que la plupart meurent dans la jeunesse. Ebele tosaka ka bilenge po ani po. Vous avez les maladies physiques, biologiques, et vous avez les maladies spirituelles que vous devez respecter. Sans cela, 40 ans c'est trop. 40 ans c'est belé. Oui, oui. Alors qui m'envoie Abidi avomi kala nimikenji mbele mumusheta. Avoir représenté qui dit ça. Mvoka bidi mulangala wa alono wa kasasa kwa santonga. Na lingenda ya Aaron oye botaka fololo. Symbole wa mkelenga Yesu wakafwa ni wakabika. Elembo ya mokonzi Yesu akufa ba sekwa. L'espoir de notre résurrection. Elika alisekwa na biso. Mvoka bidi chuvwa di chamana. Ezalaki pe na mwambeki ya mana. Mana bava ngulo kuditugu. Badia kujika o machisha avwagola. Mani baba ndako zwango mokolo mokolo. Soke etandisi epoli. Kadizambu dufile yine bambula wakulesha bana badi balonda. Zambe apesi mitindo te bame mapo mana bana. Haye di mumufa kima bola kabinito. Tango batia ngona mkenyi wana epolite. Akwa represente chi mubidi wa Yesu wakafwa kawimo kubola nashi. Evanol tali santoto Yesu kufa epolakite. Donc musheta mushimu wabeya chupungide. Sanduku mobimba maloba boyoka. Yesu Kristo wa Nazareth. Yesu Kristo wa Nazareth. Yesu di danza. Yesu li loba nanza. Yesu musheta. Yesu sa. Yesu mulangalo wa alona. Yesu lingena. Yesu di danza. Yesu li loba nanza. Yesu chuvwa di chamana. Yesu mkenyi wana man. Amen. Amen. Video di bambula musheta. Ba oyo ba memi sanduku. Ce n'était pas tout le monde. Et on ne pouvait pas porter l'arche par n'importe quel plaisir parce que je veux porter, non. Il y avait seulement, tu sens que tu me tailles, c'est le Benelewi. Ababi kilane bumkiani kwa Israël. Ababi bunu bumkiani mu Israël. Bango bazalaki na libula kati na Israël te. Nous nous mudu mudan muzuwa sa. Tala mosala na bino mbe na ndako na nzala. Les serviteurs de Dieu. Qui porte la parole. Vous devez les tenir à distance de combien de kilomètres? 1 kilomètre à peu près. Vous avez l'idée d'1 kilomètre? À distance. Kososola te aza mobali to mwasi muntu auli à distance d'1 kilomètre. Moto wana aza na distance ya 1 kilomètre. Nasima bamoni sanduku wana mosika. Adi meso muntu asawo he. Miso moto nyonse no tela obe sanduku. Donc ne vous approchez pas des serviteurs de Dieu. Balobi ba pekisi okupusa na perepere ya basali ya Nzambe te. Partout betabakula. Ba misusu bakomo beta masolo ba passer wa ba masa na bango. Pasteur muntu okunemeka. Passer aza moto akomemia. Hadi shinda ye. Soka kwei. Mwana muri mwanza aza mosali na Nzambe tali yote papa. Papa. Amen. Tali yote. Botutu tudi tokula comme on veut. Biso tokoloba nde tolingi. Partout. Bisika nyonso. On peut mépriser, on peut insulter, on peut dire n'importe quoi. Tokoki kofinga, tokochola bako tokoloba nde tolingi. Anu mudiza kwa mbele, kanu semina ko hobu hipokikala ko bolu mezechi mbatu ala musheto meya. Yokane Nzambe lobi boza musika na bako po bamemisa nduko maloba. Voilà jusque là les termes, j'ai intitulé les termes comme ceci. Terme na miso elobi bo. Gardez les yeux sur l'arche. Tala obe sanduku. Meswen ikala malama batangela kuchenga bumushe. Miso na yo etala engemene sanduku. Mesu mata malama. Ko bateli yango. Uri moko bone mo bushitu
quelques minutes seulement. Bisusu ekomaka kilo na sima mwango ga moke. Nous regardons Tegetagana. Ekomi Regardez à Bungila. ekomi konimba. Mais tabal. Biso ne fongwama. Attendez le hek. Etala. Ne regardez pas à droite. Te kotala na Ne droite. regardez pas à gauche. Na gauche bete. Tout droit vers l'avant. Tala liboso. Attendez le moucheta. Tala obe sandu. Bien mes frères et sœurs, comprenez un peu ceci. Étudiant, chaque étudiant de la Bible, Moye kolinyo sa Biblia. Ayebi malamu ete. l'Égypte est un type du monde. Égypte elakisi mokili. N'importe dit, c'est le mot tout le monde Égypte. Tango babimisi Israël na Égypte. Dans l'esclavage, Abandako bimisende na boumbu. le type de notre salut, Yalobi kona biso. de notre délivrance spirituelle. Bokango la mina biso na molimo. Donc, quand nous allons à Christ, Tango toye c'est kaka. comme si nous sommes tirés du monde. Eza lokwa balongoli biso na mokili. Et je ne parle pas d'Égypte, du pays d'Égypte actuel. Tozo kolobela Égypte ya Je malheur. parle du spirituel. Tozo kolobela molimo. Hatu di tioku di Yesu. Tango toye pa na Yesu. Ngwambene batu sungidi. Kolobeke babiki biso. Twa hatuku Tobimi mubuhika. na boumbu. Kwa malu wa habuloba. Ya makama mokili. Twa impinde ku de zambi. Toke pa na Na nzambe. hatu di tioku de zambi. Tango toko pa na Badi nzambe. batulombe di twetu. Basengi na biso ete. Mais souhaite. Ikale matangile hei. Miso na biso eta obe sanduku. Gardez. Vous comprenez, gardez. Lama. Batela, batela, bomba, batela. Mouchetu vuyo kumpala. Sanduku ebandaki okende liboso. Bafubambulo moucheta. Bo bamemaki yango. Bafuba kwini. Bazalaki banganga nzambe. Donc c'est en quelque sorte le type wa salut wetu tudinenda habulobebu. Ezokolakisa lobiko tozwi na mokili oyo. Une fois quand vous arrivez, quand vous sortez, quand vous croyez en Jésus, Bala moko soko ndimeli Yesu. bakuha tuli mumaloha. Balongoli yo na makamba mokili. Bindi uzambi lukuhesha mulayo wa nyuma. Sika nzamba kopesa elaka molimo. Batangile neba mukana. Tozokende Kanan. Na kuke tukanana. Ya biso On Kanan. ne peut pas dire ni mpatwa ya mudulu non. Eza te tango tokokende lola te. Kanana katuli tuye twetu. Kanan oyo biso tokokende. C'est la plénitude de toutes les bénédictions de Dieu. Ezali bokokisami ya makambo nyonso ya Nzambe. Nungambile kanana ketu mudulu. Kanan na biso na lola. Agwa Israele oya. Tango Israeli andokende. Oyo bamwambile kuloba budi buichi ne jenganyi ne mabe. Bayesake mabele eza na mafuta nzoi. Alibo Na miliki. kufika kubuichi ni mabe. Tango bakende na mafuta nzoi pe miliki. Woni chakushuva bashe ya babomukulo. Ebongaki baboma bato milayi oyo bazalaki na Woni mokili wana. chakushuva bene yebuza. Bangi baboma bato ya Yebuza. Woni chakushuva bene Kanana. Ya bato ya Kanan baboma Bokwaga bato. ta yebula. Pete bazwa mabele wana. Eske muyulu tujune ne mi oto tulwaga na nenda. Na lola toza nenemi mokuna azali Mane te. Kanana keto. Kanan na biso. Chuwidi chose chamila ya Nzambi mabene sha de Nzambi mutolongo loela. Ezali bokokisami ya mapamboli nyonso Nzambe abongiseli biso. Ibene shedine ne didi Nzambi mutu vesha mulayo wa nyuma moyo wenda. Lipamboli monene Nzambe apesi so eza elaka molimo. Quand vous recevez, ibidi wangata mulayo wa nyuma bakunzulu dijila mutangile mukana. Tango kokozwa elaka molimo bafongolele nzela ozokende Kanan. Bawo kikale ne disanka. Ozala na esengo. Une gloire. Mais il y a toujours un combat de lutte continuelle que vous devez combattre. Ezali na bitumba nzela oyo ebongi obunda. Udiri chakulwangana. Ebongi obunda. Nous sangana baya bali babambili nwambule mushete batangile hey. Il y avait 3 millions, à peu près 3 millions d'Israélites. Ezalaki bato 3 millions kati na bana Israel. Basomba dia munomu dia musolo wa Yaden. Bavandi na ngambo ya Jourdain. Batangila moi. Bazotala na Qu'est-ce ngambo. qui s'est passé? Nini yango esalemi? Moïse est mort. Mose akufi. Qui devait maintenant commander, c'était Josué. Oyo moto wana bongo azala likolo na bango Josué. Josué, Ana c'est un type de Christ. elakisi Kristo. Kristo Parce que Haboyesu Habuloba, Oba Mubigele ni Jésus to. na mokili tango Yesu azali na mokili ando benge Baboba Mubigele ni Yoshua. babanda ko benge Yoshua. Baba Mubigele ni ngai? Yoshua. Yoshua. Yoshua na mokili. Il était appelé Yoshua. Bando benge Yoshua. Baba Mubigele ni Yoshua de Nazareth. Babanda ko benge Yoshua de Nazareth. Naku Jésus. C'est une dénomination, c'est une tradition ou bien nomination grecque. Ezali ndimbola ya bakristu. Muchene Jelika. Na kiyela. Baba Mubigele ni Yesu. Bando benga Yesu. Jésus. Jésus.
Donc Jésus dit na yachena ebe du janda mona muchena greka. Ezali kombo ya ba ebele ba Kadidi na yenda mena ba bigrane Yoshua comme Nazareth. Kombo na epenza eza Yoshua Nazareth. Imu bobo mo bikela mushida. Baba Na Yoshua musungu na kokulombola Israel to ne mukana. Josué ba ponaki ekamba Israël. Bantu aba yumonso mumana kufa. Bato o na simaliwa Moïse. Bima na kumwelelu wa musulu wa Yaden. Batelemi pembeni ya la Sambukabu. Deba bambela ne. Baisi ba chakusambu. Ebongi bokati. Kadi mono nukusambuka. Tamba bokati. Basali. Meswenu bisona bino. Ikala matagenda kuchengai. Kumushe. Etala sanduku ya malo. Mon frère, il y aura des difficultés dans la vie. Ndeko, koko se kozo na vie. Il y aura la difficulté mu vie. Kozo na passe, kozo na passe na vie. Kadi bidi bambene. Kasi balobi. Ba kuikala menso matagele he. Kudi ba kwedi badi bambole chengai mushe. Miso na bino etala banganga nzambe bo ba memi sanduku. Ikala pasteur jusqu'aujourd'hui muchi kala ne mpata kudi idazam. Soki passe kino lelo azo tout atembe na kiloba na nzambe. Kayu itamba bukola bwa nyuma wa nzambe. Azo ntimangu ya molimo santu te. Ne le suivez pas. Olandete. Parce qu'il ne porte pas l'arche. Pwete amemi sanduku te. Il porte un fardeau inutile. Le péché que l'église a commis, c'est de ne pas recevoir ce que Dieu a de meilleur pour elle. Tala. Lisumu monene ba Kristo alelo bazo sala ezali kozanga konzima oyo nzamba bombela bango ya motu ya koleka. Zambi mwaba ne hano muno musheta numbuka mwaba unudi. Nzamba lobi asoko moni sanduku bolongwa bisika bozali. Nukuvulela umbuka mubulela. Longwa na keko. Umbuka mubunkumba. Nuvo ni disam leli disama di shabu wasolo. Nuvo ni buhela ushie buhela weza chingani wasolo. Mais quand vous allez marcher, tango yoko tambola. Yaden odogumpala. Jourdain zaliboso. Alléluia. Obstacle ogumpala chingani Jourdain. Epekiselo liboso Jourdain. Jourdain. Babuni hadiba mono Jourdain. Ebeleso bamoni Jourdain. Benisele babuni bakamana turibosko to kushalu muchihel. Bana Israël ebele babi ebonto tikala ta wa. La plupart d'entre nous, nous ne voulons pas y entrer. Ebele balobi toboy ko. Atana basukubele mugana na to. Toboy koko takano. Somo na capitaine mugwa butu hinga na mo Egypte. Topo na capitaine mosusu tos luzonga Egypte. Chiju hinga na mo Egypte nchi. Nini yango oluli na Egypte ozonga. Ambo chintendele le chuvwa kenga nongoto. Tango nazaki libande glisse. Chuvo mona wa maboto. Chuvo mona ya de no gumpala. Amona ki Jourdain liboso te. Réellement anuwa ya de no kubudo hanyila. Kaka pona Jourdain do. Kaji zambi do wa man hano mona ya de no hinga nani. Zamba lobi. Babu idi badu gumpala. Banganga zambe bala. Bambo le mushet. Bamemi sa. Bambe de mense. Ikala batagile he. Kumushet. Etala obe. Wadu mutagile he. Yo talini. Écoutez-moi, je vais un peu illustrer ça bien. Vous avez un problème. Vous avez une difficulté dans la vie. Mambini kana na katuyaya. Chuwidi chonsu chambila ya zambi. Mabele shadi zambi mutulongolwe. Nabika na biso. Eza kokokisa mabila kanyonso nzambe kokisa biso. Wakwangata mabene shabo. Fikale nisanga. Udini chakulwanga na vita. Continuez l'idika yishikato. Pozo mapamboli. Okolemba te bunda kaka kichi kuchileja bene iselele bene kana na bimana bene yebuza bimana batu bamfyondo bimana ne ebana ko talisa liboso Israël bene yi bakaresia bebe batu bimana batemi liboso zambi ki mulone ndingu shuvela bantu abato zamba ye alobi na Israël na kobomelo bato te bachingi zambi kavusha kwa nini zamba bomaki te amen alléluia amen écoutez bien yoka zambi ki mwambene zambi alobi te munu peshe musheta tango na pebi no sana namenya ye kumpala ndi shiva bena kana na bonfu nazo kende liboso la bino na kembomela bino bene yiti na bomela bino ba yiti shiva bene yebus na boma bato ba mfyondo aba ndimba shiva bato minene milayona na koboma bango zambi wa mina zambi alobi boye te ndai bokende obstacle wa kumpala webo obstacle wa kumpala yaden epekiselo no aliboso ko problème udi mulo nende muzambu udi mufete difficulté likambo ye na mon église aussi pas si awa mon difficulté kimbolo boko hingana to tango ko mona pas kimbolo boko teketa to ezali likambo ko mutangela ko mushek kende tala mutangela ko di azam tala ni lo bana mutangela ko di yes tala para tangela yes tala yesu ju kilo
bubu. Yesu Yesu mukalenga. Wakati munabade mogo. Mucho muchamakana. Nekulusu. Amen. Ah. Leke lukutagi lukuluseka to. Tika kotala mobali. Leke lukuteketa mumuchima to. Tika kolema na motema na yo. Mes frères et sœurs. Ndeko mwasi pe mobali. Dieu ne s'inquiète pas de vos faiblesses. Nzambe amitungisa matepo na bolebu na biso. Parce qu'il a la force suffisante pour votre faiblesse. Pete azali na makasi yo ekoka pona kolema na biso. Dieu se moque de vos tremblements, Nzambe azokama nengo lengaka. de vos craintes. Ndeko bangaka wana. Parce que même si vous tombez, Ato kwei il va vous relever. akotele misayo. Amen. Alléluia. Amen. Kimbolo bongo kubunga makushali nikanyega ningamundo mamuchima. Même entendele ebubolu bolu ko buyi mane de bamanya nzambe. Eza likambo totikala ofandi mama wa soki likambo etelemi nte bakoyeba kuya Nzambe Kana ndenge nini. betunumba ni kanana. Kana. Wetu wa Israeli kimoyi wetu wa boni Kristo utujina umpinyo. Mobembo ya Israeli nde ebomo na biso kibo Kristo tozana. Kuvana difficulté kumpa la poabu. Zaki kaka na makambo liboso na Zambe bango. du bamini hano mune difficulté, nutagile difficulté aji nutagile kumushet. Zamba na biso bomoni kasi botala Adi sanduku. mumba ya. Tango bake. Bolu bokumba du bamini ne gardez les yeux fixés sur l'arche. Likambo liboso isi bango botala obe sanduku. Gardez les yeux sur l'arche. Tala siki sanduku. Neso nikala anu kumusheta. Biso na bino tala obe sanduku. Kanu tangi di kudabeluma. Botala. Kanu tangi di kudabakash. Ata mwasi te. Kanu tangi di yaden. Botala jourdain te. Nutangi le chi. Botala obe sanduku. Kutangi di sama to. Kotala maladi te. Kutangi di lutatuna. Kotala paso zana ngote. Kutangi di bunkumba bwebe Tala to. ki ekomano te. Tangi la Yesu. Tala la Yesu. Yesu mwambula bunkumba. Yesu amemi kitu. Yesu mwambula masama. Yesu amemi maladi. Yesu mwambula buhela. Yesu amemi Wakati bola. mwisho muhela. Bwanoni bali bahela nubuishi kwa babaji. Mwambula ntatiyon. Amemi mampasi Il a été nyonso. battu pour ça. Abetama mpo nango. Bakamututa bwa bibi yetu. Abetaka ye mpo na masumu na biso. Dikenga dietu diakaya hambidi hen. Pasi na biso ekwea na nzoto na ye. Nekumi bundo bundo yetu. Wani waze bishapa. Bondo Na di. mampipi na ye esika Wewe ebimisa. uduka tangile disama ni diashali mutanchumula. Yo otika ozotala kaka maladi. Na shadi shali mutanchumula. Ate umeli. Ndingamba ni nzambu jinu bukola nuko kujishikisha. Nalobi Nzambe ana nguya asilisa yango. Orita badi udube. Ondibi to boy. Ele lubile lo bukalenga. Ele bikola muva. Haleluya. Na sha buhela bushala bidi mune bidi uduvisha no mubaji. Ata bobole umeli okokoma obe mozwi. Amen. Amen. Na sha problème kai dans la ka hadi musheta ko Tango sanduku ezali. kola moyo. Zala motema Hadi makasi. musheta ko kola chenga mo. Ndenge sanduku Musheta ezali di zala ya motema sa. makasi. Sanduku ezali loba na sa. Dinga mbene. Nalobi Il y a des pasteurs, ici à Kinshasa, il y a des pasteurs qui ne portent pas l'arche, mais qui portent leur histoire. ezali na bapase na Kinshasa oyo bamemi sanduku te baobetela obe batu masolo ya Ils bomoi na nous bango. portent un fardeau inutile. Bango baza na mikumba ezanga ntina Ne le suivez pas. kolanda bango Mais te par ignorance, vous allez suivre. mpo na kozanga koyeba kolanda bango. Ihanga bamuni badi baya. Mpo na kozanga koyeba ebele bazokende Parce qu'on prêche en français, c'est comme si le français était autre chose. mpo ete bazoteya na lopoto ondire lopoto nde minoko ya molimo. Le français, c'est tout simplement un moyen de communication. Nalobi français eza lokola chiluba eza monoko lokola chiluba Chuluba chetu. eza lokola chiluba sikoyo olobi nini? Oh, ba français qui ne va être nzambe wa bwenu tu va être autre. Ah, koloba te ndenge bango baza na français nde bakozwa nzambe lokola La biso chinois te. qui va être nzambe wa bwenu autre. Ah, na lopoto wana bakozwa nzambe lokola biso te. Eto nzambe mutu folusu kutu hesha nzambe ni chuluba. Biso nzambe ayokeli biso maba Wali wato apesosabela tokosa. chiluba po ete tosepela Ambula meso ebeleka lekutangile ku problem tangile ku musheta. kotala likambo Tangile ku nidi azambi. kalela liloba na za Nidi azambi ni nidi ambana. nzambe elobi Me uhatuka ne disanka. Okobima na esengo. Okobima kabine disanka. okozonga mpe na esengo Na chaque situation mukola, na chaque période mukola. ata eleko eza pasi Waka handa jela na kuhandela jela. wapasola nzela kopasolelo nzela. Hallelujah. Ah. Na shabolu bude na kai. ata likambo monene ndenge nini Utonkwela Goliata na tonkolo Goliato ni wema na kumpala oyo kwa. akwesa goliati akokwesole goliati na yo Wakuhula lumbulo yele kuna kuhula problemu ni kumpala kwa. oyo akuka etutu ya jeriko akobuka likambo eza liboso na yo. Amen. Amen.
Vous ne devez pas vous inquiéter, mes frères et sœurs. Muntu muzambi kabunga. Sanka ni chena sanka. Malu manton. Malu kaya de mabite Yesu kukol. Yesu muchu muna luf. Yesu alongaliwa. Muchu muna bubi. Alongwali. Muchu muna jabu. Longa. Muchu muna lukita. Alongo. Muhatuka mulukita. Udina moy. Mufanya udina moy. Akufata azala mama. Jira denda ngani. Comment na Yesu. Afa dubusha tome ya joko. Jira denda ngani. Comment na Yesu. Ambula meso tangela kumusheta. Swami sona yo ta. Ambula kumusheta. Merci frère, je te bénis. Zamba papa. Zambi muso muntu yonsi ikala numutangela kumusheta. Zamba lingi moto nyonso atalo be sanduku. Les problèmes que vous avez. Makambo zanango. Je te bénis ma fille. Ces problèmes-là. Ikambona. Kimi hitazambi to. Elekinza meranguyate. Zambi mukubikile no problème ay wabere bakutegele problème bangunda butumbi bawa zambi. Zambe atiki problème wana po batu batiango bamona nkembo na za. Turi tufuisha zambi bundu. Haki akatangile to problème. Tozoyo kizanzambe soni soto tali likambo. Tu fais tout le bunene bwa zambi. To bwaki si to tiolingu ya na Bana zambe. betu jakalengele di hebo muheto muvi udimu tutakene zambi wakafuka dolune buloba. Bandeko libakuma na mtozi na bi okutani na nzambo akelalo le pe mokili. Awigale hebo moko vie bato kwa bungu. Soko lembi eza bo moto na yo. Tout simplement. Pona bo moto ndo lembaka. Mais sur le plan spirituel, Na molimo nous sommes plus supérieurs que. toleki bango na nguya to da. Alléluia. Amen. Kisele le doigt mbele. Kisambaka chikini zambi muzambi wetu tete. Israël alobi ekoloni ne za nzambe lo kwa nzambe. Ubuji tumbisha bachi. Ano mi Walu kuza zambi mudu mwena shakudi Israel lo kuchenga nyafa kudi. pete nzamba mi kalisa na Zambi mudu mwena shakudi ele da kudi. ani monisa na enda na Didi no dinadi didi no fugila dollar. lilo bana bin Didi lele shamkumba. yamone ko ba Didi handa masama. Didi kosanka nuyosu. Mudira da Yesu ngali yoni koseka. Mudira da Yesu masama jika. Mudira da Yesu nondo hibwe. Mwata bi uno nikala baba shubudira da Yesu Kristo. papa ko bana ko na Amen. Amen. Mesu igale matangile hen. Miso etala nini Meya du mwangata. malobozwi Wo mutangile koko. soko tali yango Doko enu dumbo kwela kanangana nebato. moto moko ta kokokana na yo Balu ya kane kulune di ukatangile bitu ya. okokende kobwakisa lilobo tali likambo Gardez toujours batela miso na yo les yeux sur l'arche. miso otali obe sanduku Toi mini l'arche ngani. tolobi sanduku L'arche kabidi ngani. yes Didi azab. liloba na nzambe Yesu sindi dia sa. yesu nde Il liloba n'y na avait nzambe rien de spécial là-dedans. ezalaki na likambo ya C'était motu ya na kati te tout ce qui symbolisait Jésus. ezalaki kaka nyonso banda kotalisa yesu C'est-à-dire, Zambiru Wambem. nzambe alobi nini Lisez un peu dans Jean. Jean chapitre 6, verset 40. Qu'est-ce qu'il dit? Tangela biso Yohan 6:40. La volonté de mon Père, c'est que quiconque voit le Fils et croit en lui ait la vie éternelle. Le Fils. Et croit en lui Hein? ait la vie éternelle. Et la vie éternelle. Et je le résisterai. Je ressusciterai. Tu as. Celui-là. Tu nous prends du temps. pamba te tata na ngai alingi boye Hein? moto nyonso oyo akomona mwana pe akondima ye azwa bomo ya seko Mutu sudu tangela mwan. Igale no moikai. Wachende. Tatu musona. C'était la volonté de Dieu. Nous avons besoin pourquoi regarder la mouchette. Ou du moins tangela mouchette. Yoshua. Non, c'est le plan de Dieu. oyo alobi botala sanduku eza Josué te nzambe nde alobi Zambi wakatamba kusoba habuloba wakaba hesha mwana ndo mwehele. nzambe alekulinga Wa mokili mutu apesa bango wito mwana te. buja. Po moto nyonso akondimela Zambi kimutushila mafuta to. nzambe atikela biso mafuta te Zambi kimutushila bilambe bya kunu hesha to. atikela biso bamouchoir topesa bino te Des vêtements cléricaux. Hein? Bilambe bya ba pasteurs. bilamba ya bapasteur Mundu mwima ne munu muzabi ni kodu musho. ndenge natelemi boye sanduku pasere tomaza nango nga interprete mpe nalati yango nakozala mpe na ceinture nakangi na loketo ye alati ya jaune nga nalati ya noir Ça s'appelle vêtements cléricaux. babengi yango vêtement cléricaux
bilamba boule ya kotelema nango na chair. Bakoudi n'était que des simples hommes comme nous autres. Banganga nzambe bazaki lokwa batu lokwa biso. Zambiki mutu shile bilamba bito. Nzambe atike biso bilamba na te. Zambiki mutu vesha mafuta to. Atike biso mafuta. Zambiki mutu vesha bintu bya kunwezele misenga ni bikwa buto. Atike biso to sale na bino putulu moko boye. Udu wambe ndinu shile di. Abina atike biso. Hano shala mudi. Tango kotika na. Nodi bayidi banyi bulele. Nanu manye bulele la. Bulele nungu vesha budi shikamini. Budi. Naliloba. Wena usangisha kumaito. Okosangisa maite. Wena usangisha mafuta akijila to. Okosangisa mafuta ya bule tende. Wena usangisha kuchilamba mushwara to. Okozala na mushwara. Anudi inga yani. Didi gondoha. Didi kuhesha byuma. Didi kulelesha. Didi dagata maluso ajina bolu didi jikisha. Yulu ne buloba mbifuwa kuchingani. Kudi. Lola pemo kelema ne liloba. Kudi kidi di zambia mutu hesha. Liloba nde nzamba pesi biso. Kimushetu wameya chukungidi. Nesa nduku wa maloba. Kudiba mbeni mesweba. Nde lobi miso na yo. Ikale matangile hei. Eta lobe sanduku. Matangile ku arche. Tala sanduku. Regardez toujours l'arche. Tala kaka sanduku. Kadi hadi buba ya. Tango bake. Tout ce que je vous ai dit, c'était l'introduction. Dans le vif de la matière. J'ai dit que l'introduction, gardez, quand vous verrez l'arche, vous devez vous lever. On vous dit, Ushal Musombani Ujuka. Bivu mogute kamen. Udu bilekela. Otangela kudi dangan. Weza udu ambane. Hanu ikala bima na nutendelele. Ninu angata anubita bushani. Tukame manu kwenye bishafa. Tango bokosambe la bokozwa sobo ndimiete si bozui. Udu kujimijila maluma bieba onsu. Akolimi sa masumu no nyonso. Masumu elimbisa mitote. Nani andimi masumu na elimbisa mi? Video ndinge beshi. Wamanyi bishine mijimi. Yebi ndenge nini elimbisa? Sinya ka chimanyishulu ka chudi. Elembo nini omoni? Chidi chileje ni bibi ajimi. Wetalisiete masumu elimbisa. Dito buja. Kondima na yo. Video ndinga mbene ukadine byum. Sikona lobi osio komi mozui. Odu ambene hawa mwana. Yopo ozali hawa mwana. Kaka tango. Dinga mbene ukadine bak. Nabio osiba. Dinga mbene ukadine diakalengele. Nabio komi na libakuma. Odu itabuja. Ondimi. Meswe batangile kudi yadi. Toni hadilini kumbana. Toni hadi bwele kukanana. Toni hadi wangatani bere shadi. Amen. Amen. Kutangini kudi abulu makui kudi abaka jito. Tala lobo kwa mobali to mo site. Kudi ni chakutangila anukudi diangani. Biasa. Tala obedi lo banazambe. Kuchibangu julu kuvodi. Ne bandeli lo bazalaka. Di divone zambe. Ezalaka na nzambe. Di divone zambe. Zalaka nzambe. Di akanta mukomuntu. Elata nzoto. Muntu Yesu Kristo. Yesu Kristo. Muntu musheto ame ya chuhuri. Moto sanduku. Muntu mulangala wa lona. Moto lingenda lo. Muntu chuvadi chamana. Moto. Yesu wa Munazareta. Yesu wa Nazareta. Ukale ngokutuchela bika shukwela kankonduluila. Yesu ujire moyo ujire chaya chendele. Yesu wa Kimufoto. Udi munga chumwe. Wewe muitaba. Bidibi kwa Ezekela. Soko ndimi ekosale melayo. Amen. Amen. Vous devez vous lever. Téléma. Toujours les yeux gardés sur l'arche. Otali siki sanduku. Ne gardez ni à droite ni à gauche. Toi moi cité. Utangila nukudi. Talo beli loba. Toni hadidi ya zebishava. Kino ekoko kisama. Badi mambene chikeno kumane chudi nachi. Emone seriosa nango. Kincha musangu muleto. Ezali ya koumela te. Chijini cha kukumba. Hikala chichisha muluku. Soke umeli. Nichugumba na nugugumba. Ekoko kisama be ekoko kisama. Odi witabe no bolu budi mulona abo budi bugumba na. Ndibye telikambo ye nango ekoko kisama. Badi witabamba ngani. Nana ndibi. Itabene lubile lo bakale. Gloire au Seigneur. Amen. Amen. Nous devons toujours rester les yeux fixés sur l'arche. Tala,
umela otali kaka awo otangile musheta tango kotala sanduku mwambula sinenyi mwambule di data ngai na memi liloba imo oete wabendu bimana nichi awa na termina ni ne mafuta na mafuta awa ne bilamba bya kunuto omoni mouchoir toka bola ne mafuta ndo wangata na onction mafuta bozo onction anudi kaka liloba di ya liloba ana kididi du fuko bula babudu musombe nde ekela mabele ovandi oyo di ya liloba ana kididi ya zamalu so adojima nde esalaka makambo nyonso oza nango mposa didi fuka dollar ekobota dolar didi fuka euro ekobota euro didi zamalu ekosala makambo nyonso amen amen point 2 wundi ngaknane babide litono ya mibale point 2 udi bishi ya mibale nzanga ndenge nini wambene sanctifiez-vous bomibulisa là. bomibulisa Car l'Éternel fera des prodiges parmi vous. pwete nzamba kosala bikamo kati na bino Nous sommes obligés. bomibulisa Avant que nous disions, yambo batelema babanda kokende bamibulisa sanctifiez-vous. bomibulisa Car demain, pwete lobi l'Éternel fera des prodiges parmi vous. yawa kosala bikamo kati na bino mbula oyo nzamba kosala bikamo kati na bino kasi mibulisa amen. amen Mon frère, ma soeur, ndeko mwasi pe mobali vous ne pouvez pas parler en langue. okoki koloba minoko ya sika te Vous ne pouvez pas donner le message okopesa message te et puis vivre comme un diable. mpe kobika lokola zabolo Vous ne pouvez pas justifier votre ivrognerie. okoki kolimbolela biso milangwa na yo te Hein? Aller dans des cabarets, dans des boîtes de nuit, où Ok, je n'a ne pas fais boîte de fou nuit. encore, oke kuna omeli yo et puis parler en langue, dire Alléluia, Amen. oye koloba alleluya amen arabashaba Donner le message de Dieu pesi message ya nzambe et puis vivre comme vous le voulez. mpe kobika ndenge yo olingi Non. Sanctifiez-vous. nzambe alobi mibulisa Alléluia. Notre église a la raison de dire, de prêcher la sanctification. eklezia na biso ezali na raison ete ya kobulisama Vous t'avez vu du monde sur télévision. kotala oyo omonaka na etando iko Ma ete soeur, quand vous verrez une femme se mettre dans l'estrade en train de prêcher avec des boucles d'oreilles, sans mouchoir, sans volet, vous doit mettre non, non, Seigneur, vous prêchez. ntango yo komona mama moko boye atelemi na chaîne bapapa na mabanzi babandi nde bovandi boye akangi kutu ata avant de faire dans Mugalenga l'apostasie ni kalongo muntu wabu hidana di manyaka muchambelo kujenza buzanga yamba mokonzi azonga oyebi ete motombokeli nzambe akotelema na chaire bibengi l'antéchrist azali motelema kristo akotelema la sanctification kobulisama wo mwanga to mu ancien testament dit sanctifiez avant au consoleur sanctifiez-vous. soko otali na boyoka ya kala yamba bobanda kotambola bomibulisa bomibulisa Qu'est-ce que c'est la sanctification? komibulisa ezani Mise à part batio mopanzi wa habwenda oza moto alelenge na ye muta kulukane boko wako okeseni na baninga hadu wimana wewa ntango yo kotelema mwabudu wimana ni muare esika okotelema ta na muta ye kulukane boko wako. yo okeseni na baninga Nous avons tenu la campagne d'évangélisation ici à Kinshasa en 1994 tosali campagne ya na kisasa na 1994 sur le pont Kabi ici. na pont kabi Mutimana mwaba otelemi wana wanga toboko hengana. Il n'y avait aucune femme qui avait la tête voilée. mwasi moko te ayaki wana akangaki moto na ye Muko journaliste mbugilo bumu. mwasi moko ayaki ya kokanga mutu azalaki te Sangana basuki ya jaune, bango nyonso basuki ya jaune ya bleu, ya bleu ya rouge, ya rouge kusangana video biko miluka mito mucho. bakangati Lokuta holenga hondu nyongoshomo. abandi kotambola azoningisa Ulukusangana mujitenga muhandu molang. alati kolon na ye To kurubiri isa, wakumpala. asali Muibi. kurbiri soki bisali Lokuta hono talo. abandi kotam Pour eux, du bimpa. Mais Zamala. les autres qui voyaient n'avaient de la nausée. ba oyo biso tatondo talango ezanopesa Et aujourd'hui à Kinshasa,
Il y a des églises qui prêchent aujourd'hui de porter de voile à l'air fidèle. À partir du christianisme, tout du tout imposé. Imposé christianisme. La chaba bengale du malabene bitaba. Chijila nchazambi. Zambi ngwa chijila. Wa chijila misamui. Bule malamisa. Ngamba ni wa chijila ngwambene wa habwenda. Bule elakisi moto batie. Master hadu imane ni muareni mujisa mushilanga ne bakajuba kwa. Atoza wente, atoza na re, okay sana na ba. Ni kudi voila. Atako na kolata. Ni mutu weba. Atana moto na yo. Ni ku forme udi nani. Atana lolengo zali. C'est facile actuellement pour distinguer même nyongujele cette femme est de l'Elda. Eza pete lelo na kisasa so nakutani na mama moko na nzela na mbi oyo aza Elda. Tu mujistinga bishi. Elle est jolie. Aza kitoko. Beauté, azana beauté, mais sans boucle. Azangi biloko matoi. Kene ni boucle, kene ni biakuma chito. Azana biloko matoi te. Kene ni biamushu moto. Azana biloko na kingo te. Kene ni muka, kene ni mini jupe muba. Azana mini jupe te. Kene ni mini to. Azana mini jupe te. Ye muko ala wete jupe. Ya. Soki alati jupe na ye suka ezaka. Ye muko ala dende de bayi konu sangana. Soki atongisi ya ye blouse okomona na se masasa mbate makaye meso boa de danse masasa mba lokola aigle. Amen. Amen. Odudi udusana mba musika noa kwa jini nyimo yusu otoka mosusu akangi awa babenga yango nini soki mon frère vous permettez à votre femme de s'habiller de cette manière, vous l'exposez, non? Dala ozotika ye makende kododa. Vous n'avez aucun mot à dire sur votre femme. Dala otiki mwasi na yo boye azoke hein? Uri mumutu magwe otinde wapi? Mubidi yetu idi mubidi wachengani wachi soto na biso ezali nzoto abule dadi bamba nujiji lanyi banujijiga bomi bulisa ndabo butoni lero turi bokoro bosu kudano lo soba imame ndumunuka ebele soto lobi pona suki atenga na ko ndichikola shachi hadi umono ku television ko danga komona mama pasteur église bamba ne zambi dano mwele da zambi azaka kana elda tolobi bongo. Prouvez-nous le contraire. Ebelo monia. Mouvement. Mouvement. Ce sont des mouvements politiques. Des mouvements politico-religieux. Politique, bazana politique, bazana bale, bazana Elda batemo. Elda mbahabwa. Bato Elda bazana. Bashilangana ne bakwa. Bakeseni na bato mosusu. Alléluia. Vous devez être fiers. Alléluia. Amen. Sanctifiez-vous. Mibulisa. Wachi. Walusa. Zambi duwa izabishima. Pete nzamba sala kabikamwa. Dinga bani chakweji. Kishima chebe chitayi kamudine da Yesu. Bikama na yo esale manakombo na. Quand image kufika ku décembre. Na ino tokomi décembre. Zambi a changé situation web. Zamba bongo la likambo na yo. Dinga mudine da Yesu. Nabina kombo na Yesu. Dinga mudine da musheto undi mwambula. Nabina komba saluko. Musheto didi azambi didi ambana. Didi jaji kame ya milohindi ntuma. Dinga ambani avant décembre. Nabi avant décembre. Situation a changé. Décembre n'est pas beaucoup d'Ijika. On va y aller là, attends, on va faire décembre. Il faut dire qu'il y a 3 mois. Le travail ne nous verra. N'est-ce pas d'être anglais? Kudi dinga bien. Hein? On doit t'anglais. Non. On doit t'anglais pour septembre. Ma sœur, écoutez, les grands péchés de l'église, les grands péchés, pour vous n'êtes pas d'église ou ça, pour pas vous dire que vous êtes un les sommes monnaie, l'église est au sala, et ça vous sanga koyeba bolambu nzambe abongisi pona ye. Kutangidi, kubidi ngomubidi. Kotala ozoyo kana nzoto te. Abraham hakita bukshaye. Abita Abraham andibaki. Akatangila mubidi. Atala kan nzoto te. Akatangila mubidi wetu walukavuma na kufu. Atala kan nzoto te po ekufa ki deja. Uye mutangila kumubidi. Sokatala kan nzoto. Uduwa kufuma kwa mbele meme kuboda kwa nyewe. Akoka koloba na mukolo boy. Sara wakati. Sara
l'âge Abraham, on va changer. Pourquoi Bacha de 25 ans? Yangwana batikali ya 25 ans. Zambi ka tu sega chez vous. Zamba sekisa makate. Abraham kusega kutodo muto hash. Abraham a sekisa Sara monte to kusega. Sarah Sara kumanyene. Kudi umkala ngwanyu kadi chana na kichena kabidi bukola. Zambe hayemite mokozi nangasi alembe. Kadi mufwa. Acha kubi. Ndi uwebeteni. Sara waseki wachi. Bi Sarah sekifanya. Est-ce que Sara wita bidi musa? Sarah nimiete aseki. Hadi ngamba ni situation webe do change. Uri muita. Soki dans le vie situation na ko changer ondimi obo. Uri ngamba de bien ça kabishi. Obi ngamba ni zabi do weza chishi. Dabi nzamba ko sala bikamo. Amen. Amen. Sara ki muita bidi ndi musa kato. Sarah ndimi Zabi ngata do seki. webe kidi aji révéler ne ni Yehova bukola ga yaba. Bon. Uri Usosola ngamba ni Sara. Wonu budi ko bukundi bam. Kumpita bukola ai atuli Sarah ezana likamoko ekoleka ngana nguya udu mwezi mubiri wa nani asali nzoto ya moto kaji Sara na shemu ikale de 90 siko Sarah ata aza na 90 ans ngambile gynécologue kai udu mwa kwenze kwa muka jwa 90 alel gynécologue nini akosala ete mwasi ya 90 abota des fois ménopausée azali mbala mibale ménopausée zabidu mula mwana mwana ke nufuma kudumula matoma sa mwana utaka na mobali na mwana yo ke te nufuma mama kudumuka jitoma sa utaka pe na mwasi te mwana nzambi wambula uteka mwana nzambe nazwaka tie ngimo muto eza boye ibele shiri nzambi uteka hanga chamulu bone ngai nemuka eza bomoni nzamba kotia aba kotia mwasi na munito mobali bahichi ndimo kutola na kokiko ndinto shinyi sopa ndinto Nazo mana toka 3 mois. eza lumbudu eza mashaba na buna shala hamidi hebe binunu ne binunu merci mama ndeko zwaka tonga makila bana nyonso bomi wana nzambi rutu babantu benda mumaye chabenzela nzambe o atindaka bana yebi tina nini atindelaka bango nakuvute fait toujours mais ce ne matangile henyaha kumushenda miso na yo etala sikisiki sanduku uduwambe ni sanctifiez-vous alobi bomibulisa nuikala bahabu abu bozala lolenge na bino bachijila ya bule batambuluka budi bakwa bokabwani na baninga wachi badi bamba ni dijidi bodi du muntu kayina dikana makutangila ngai nzambe balobi kobulisa moto azangi akomona nzambe te ni mumoyo ezala na bomoyo ni moyo bulwa ezala bomoyo ekoya nu mwana nzambe yo komona nzambe udu mwana nzambe kubishima bidi wewe okomona nzambe ntango oza na bomoyo na bikambo wakumuna wewe chishima na shechumu hawikala kuiwachishila tala akosala bikambo te hawikala mwanga tamahangi dikalele bwabushala wachishila ndingambe ni Desembre kashikito dikubo kubadidila mumoyo weba sokozi bikano lelo ete otikala bule avant décembre ozwa bikambo na yo amen uliba muvuba kwetu okinga ngambine utangila ku problème yudinai nabi otala makambo oza nango badi bamba ni hadi bambula musheta bitango bamemi sanduku ai badi bebesha Josué tuyani musheta kwe batuni Josué tokende sanduku marche wapya tout droit vers Jourdain bakei bazotala na Jourdain tuyai ku Jourdain tokende na Jourdain bantu binunu bingu 3 millions à la rive du Jourdain 3 millions batelemi liboso ya Jourdain neso avumatangile hey miso na bango etali sanduku imaginez un bantu binunu bisatu kanisa na higala wachuto huvuma kumona 3 millions soko waweze fwa anobunda anubane mpeta mpunga muna musheta ngai namona ka sanduku adodula alibishi ambule meso utangile hey kumusheta tala tongola miso tala sanduku adi bantu abubambule musheta tan bamoni sanduku moi Josué du Bambilene marche droit vers le Jourdain bokende liboso kino na Jourdain badi baye batangile ku Jourdain bazokende na Jourdain umo budu manu wambene moi Josué moko na bango atuni Josué il n'y a pas de pont kasi ekuka eza te poko ni chilamba to de pont eza te ko bambe du Jourdain babi Jourdain on voit kasolo qui kala ka largeur wa 10 km wa 10 mètres ezalaki moi mokele ezalaki na largeur à 10 mètres muta normal na temps normal kadi be du voir voulez bien kala ko tango bamvula ezalaki neige vumu kwatu kumu kuna waye kumo neige po ezalaki na ngomba wayi we nguluka tango abandaki ni oyanduka ngula ya mu printemps mpe bamvula printemps bambe ni musoko suko wula tente de mai babi mboka bobima yando tonda na mai na kumu chugondo chiba étudiant de la Bible bedi bamba bobu ne na eleko wana bo bayekoli Jourdain balobi wo wanga tampinje largeur wa 2 km Jourdain ebanda kozwa largeur à 2 km combien de mètres
Combien de mètres? 2000 mètres. 400 coudées. Imaginez 2000 mètres. Kanisa 400 coudées environ. Siko, biso toza mupani. Profondeur, 12 mètres. Bosindo na ye, na sala 12 mètres. Sikoyo, ndako kino na plafond. 3 mètres. 3 mètres. 6. 1 mètre et demi. Ah, kuna mwa likolo 1 mètre et demi. 7 mètres et demi. 7 mètres et demi. Quand du Jourdain, on vous dit une profondeur combien? 12 mètres. Jourdain, en sala 12 mètres. Les sacrificateurs, les lévites qui portaient là. Sikoyo, banganga nzambe o babanda ko mema sanduku. Avancez. Babi bokende liboso. Marchez tout droit. Bokende liboso. Umpala. Bokende liboso. Jourdain moule. Jourdain tondi. Josué Wabibi. Josué Lobiri. Bokende kaka liboso. Marchez tout droit. Yo kende kaka liboso. Allez toujours de l'avant. Da kende liboso. Marchez. Kende. Boso alobi pont ezate. Marchez tout droit. Kende kaka liboso. Allez-y. Kende. Allez-y. Kende kaka. Mes amis. Mes soeurs. Etala kaka sanduku. Avancez. Kende. Josué. Mosusu atuni Josué. Avancez. Soki bato bakosala mwa pilote toko na. Yo kende liboso di. Jourdain où elle me voile. Avancez. Jourdain akomi kokoke na biso mbonge. Mon voilà, avancez. Allez-y. Avancez toujours. Kende kaka liboso. Amen. Alléluia. Amen. Tango bakomi na les sacrificateurs qui portaient l'arche disaient le Jourdain c'est des chaînes. Jourdain ezali ko kakema. Avancez toujours. Alobi bokende kaka liboso. Avancez. Bokende liboso. Baki. Allez-y. Mosala no kende liboso. Allez-y. Kende. Kuna na walutatu. Ah, pas ces amis. Tala. Kuna ni kwadisama. Malade. Dagelo kumulai wazabi. Yo tala ila kaza. Mutachu ni mushalo kuyumulela. Dagelo kumulai wazabi. Tala ila kaza. Mulai hajata numaka samumaya bakwidi. Kino batie makolo banganga nzambe batie makolo kamai. Hajata nubakwidi mumaya. Tango banganga nzambe banyatika kamai. Lugano bumbo mukunza bantu basambu ko bakwedi to. Aye pasuki kaka. Lokolo na dibele shadiem. Canon ezali pamboli. Lelo mama ndi mushadi kana dibele shadiem jifika kodi mudine da Yesu Kristo. Lelo na lobili pamboli comme para no comme. Ndinga kuno kwa mukuswisha. Nazolo bapora ko. Non. C'est ce que Dieu veut. Dieu veut que nous continuions. Zamba lingi tokende liboso. Urumusumwe ila Israël la Canaan. Ce n'est pas n'importe qui, c'est Dieu lui-même. Boya poneli Israël Canaan eza moto amokilite nzambe moko. Nous hatukane di sanka, nous hingane di sanka. Nzambe na lobi okobima na sekozo na nese. Nous ikala mutu, okozala moto mokila te. Ne usombesha, usomba to. Defate. Bien subi wanze de bien sabieba. Yo sokosala na maboko. Ikala ne dia kalenga. Ekozala ni bakumala. Wewe. Yo. Nous kala bantu bonsu bakuchina. Bato nyonso bakobanga yo. Ni wikala hadu hatuka bamanya no muntu kampanda wa hatu soko bi au no hingala baba no muntu kampanda wa hinga songi batonzo bakoyebo zongi zambi udi zambi wa changement zamba zanza mamongwana nye ubangishela Joseph mbula baba wa Egypte ye atombola Joseph na mabela Joseph tatwenda kavumushila nindi kalo nengashi Joseph papa na bana ba sheleka la ikudi ngieteto tika ko kamwa zambi wakabandisha Joseph zamba tombola Joseph awana shomulonga kala seto atanga kikutu wakahita bene meji wakahita bene mojiu wakahita bene bilengu leo wakahita ba ukilitista Joseph wakabanda kulokolo Joseph tombwama nyai ubandishela Mordecai insentedi yenda tombola Mardoche zambi kimushitu luka zamba bokwa zambi wa Daniel zambi wa Shadraka zambi wa Meshach na Abednego kizambi undi ino ambila udishitu le situation ya bantu ye atombola kabato essentiel ya mokutangila kumusheta ala sanduku basantu aleluya basantu mbote na bibi bazambi aleluya ya nzambe mbote na bibi monsieur tikale matangile he na bibi so na bino tala nini kutangi du Jourdain to kotala Jourdain te we musukulonta to dikuye ni bibla soki asabu ku Jourdain tango bakati Jourdain est-ce que kwa shadi kumbe kumpala kutu batali liboso pole te
Bakwidi bimani mumai. Banganga nzambe batalemi na kati ya mai. Israël wahichi. Israël akati ici. Ano hawi mana moabe ou file témoignage. Tango yoko telema wa okopesa témoignage. On débat les amis. Oki malam. Ani bana no bwalubu di mulomba zana. Ozana likambo sengi na nzambe ke. Oni no bwalubu di mulomba zana. Ozana likambo sengi na nzambe. Ngafidi délai wa combien? Na pesi délai aboni. Zambi moi demain. Zamba lobi lobi. Sanctifiez-vous. Bomi bulusa. Car demain l'Éternel fera des prodiges parmi vous. Poete lobi yawa kosala bikamwa. Ema hanyanga mbine sanctifiez-vous. Ngapela lobi bomi bulusa. Ici décembre. Ya motoko mo l'Éternel va opérer de miracles parmi vous. Kosala bikamwa kati na bino. Amen. Amen. Kuikalonda bijiba kwa kubenza toba. Kolanda misala baninga te. Kulondi bijibantu benza. Kolanda oba musuba Shala wa habweba. Yo zala elolenge na yo. Shala hankayeba. Zala lolenge na yo. Na shaba kusegalel. Ata ba sekio Na shaba kwela mulao. ata ba lakele yo. Zambi di wimba. Zamba zamba. Zambi no musho mulao eba. Zamba kolongolela. Amen. Amen. Na shabi kalbonu kai parce que l'arche vous amène à la victoire. Pete sanduke komemone longa. L'arche vous amène au ciel. Sanduke komema na lola. Hadi makasa jata hadi mikala nuti dia zan. Tango za kaka kati na liloba na nzambe. Kwa ene chidi chikola to ma sœur. Likambo ya passe zatende Je peux vous demander mes frères et sœurs. Na kotuna bino bande ko ba. Pourquoi nous prions tu tout entendre le voici. Pona nini to sambela Pourquoi ka? tu toujours hachacha tout loin. To la bukaka na tongo makasi to ye. Wanzambi atuveshe bukola lele. Bonza ba pesa biso makasi lelo. Ndio shima. Toli ya fufu. Twendagana. Totambo. De wagwa lu di papa we bakayimo ogwa isela Zambia kwa isela na. Pona likambo o papa no kosa lelo te Zamba salelo. Wa lu di munga ngakayimo ogwa isa Zambia kwa isela na. Likambo monga ngakosa la te Zamba salelo. Chidi bantra bayimo ogwa isa. Oba mokili bakosa la te Zamba salela yo. Amen. Amen. Didi azambi didi tufikisha kuchishima chinena. Liloba na nzambe ekomela bikama monene. Bikalama yenye munda mwene. Soki maloba na ngai eza kati na bino. Bosengela ko nyonso bolingi bakosalela. Chance, ça veut dire quoi? Nyonso. Chèque vierge. Chèque vierge. Chèque bakoma eloko te. Chèque blanc. Babengi yango chèque blanche. Babi tondi sa yo mboko. Hein? Je vais signer. Bakoma moi mon compte j'ai mon compte de mon franc de mon compte ndinga signer même ndako wo wo shobo bon franc nakotia mokolo to na bi yo commencer odi lo kadi mo ambi ko mo je l'on franc bochi passer ko belinga montante hein ou je wo buju yo tondi sa de lomba chonsu chudi muswa senga nyonso lingi odi mwamba Yesu walo bi Yesu wakafono wakabiki wakufa seko wakajenza muhela wa misala mo bona no nikala baba pete yo koma mosu zambi ko do amani continuer zamba lobi aller de l'avant kenda liboso imana kumpala telema liboso difficulté kajena limité chudi mo kwikala malaba to pasi ekosukisa avenir na yote ko mbeteke tangana ebele ba il ne vient même plus à l'église bayaka so église ite ngambane si vous avez le mal au dos na lobi soki mokongo esalo passe allez à l'église kende église si vous avez la tête qui souffre sokoza na moto allez à l'église kende l'église si vous êtes frappé par les diables allez à l'église soki zeta na beti o kende si l'église vous êtes frappé par l'enfer allez à l'église soki li felo beti o kende si les parents viennent à la maison allez toujours à l'église ata ozi bapaya bapara no baye na ndako adi mufika lelo bolo bonsubudu mufika nabo nzambi akwenzela nabo muzide na Yesu likambo nyonso ye nango esila na kombo na Yesu muko budu ameno adisa amadi budu sam est-ce que tu as adi mushal na shudi la munzu siko oza malade otikali na ndako zolela est-ce que chichi changer chi siko ekobongola ni kadi hadi musombele nudini ni sama mwabeo nengo vani bwa toza na malade adi anunga mbani haleluya azo na lobi haleluya bora budu butai kama mwabeo bo shadi sama deba allez c'est fini ebebi si malade nyonso amen amen kadi wo mushala hambe siko soko tikali na ndako watu kudita mamubunga uvani mawa na ndako diablo lilo diku nangile mudisu dikuseka satana koya lobi Juka Telema Kankamana. On peut le verset au chapitre 1er où Josué, où Josué, il était, imaginez un peu, remplacer un homme comme Moïse. Tala, Josué a zongé la moto, le quoi Moïse.
Imaginez un peu. Un jeune homme qui était serviteur. Hein? Ngambila, David, tu me remplaces aujourd'hui. Moi, je pars. Comment David va se sentir? David a commis mon mais notre capacité vient. Verset, chapitre 1er, verset 9. N'étais-je pas dit avoir Josué ou trembler mon de mon mouvement? N'étais-je pas donné cet ordre? Fortifie-toi. Prends courage. Prends courage. Ne t'effraie pas. Ne t'épouvante pas. Car l'Éternel sera avec toi dans tout ce que tu vas entreprendre. Kuchinyi, Kusakadi, Kwikadi Nubo, Kukazakani Kutangile. Meme Yoho Zambi Weba Indineb. Awaye Muchisalu Zambi Udineb. Awaye Kuluetu Zambi Udineb. Kukazakani Wabo Woto. Kuchinyi Chinduna Shanchu Mwehela. Arme la plus puissante des diables. Boa. Tala. Monduki monene Satan a bêta kabiso ko banga. Combien de fois? 365 c'est comme si Dieu vous disait chaque jour. Chaque jour. Ne crains pas. Si tu crois que tu es à banque, tu nini yango esalaka bato babanga eza monene na likambo mwana ozokaka yozobanga bato oyo ya libana babanga biso makasi koleka babangaka bino makasi tala nguya nzambe apesi yo ata zambo na mokonzi na bango akotema liboso bao nyonso bandimeli ye ape bango nguya ya konyata banyoka bankoto kolonga nguya kitoko ya solo ya kitoko ya bakisi ya bamando eloko moko te kosala mabe eza na ndoki moko te akoloka yo. L'enchantement ne peut rien contre Jacob. Na bien kindoki ekosala eloko moko te. La divination rien contre Israël. Tala ekosala Israël mabe te. Ndoki akobanga yo yo kobanga ndoki te. Kobanga te di. Oye ezoloka yo. Soignez le langage. Tala bongisa elobeli. Moyi ne louf bidi hej. Bongo ipe kufezana eutaka na nzela mama. Femme d'affaires. Ngai na mono femme d'affaires. Odi muni mwana bishi. Yo siko bimoni na nini mama? Odi muni mwana hebe bishi. Yo atena kokate. Kahasu. Nazali bangi. Ato di tangidi. Nana tomitali. Tangidi bere nyan bobu kana. Totali ngabe balina kana. Tuhasu to kusho. Biso to bimoni lo ma bangi. Uzo mwa mbebeni sele nunu tuhasu ngani. Nani alobaki na bana Israël koza mabana. Salibo bunga ya. Bango moko. We kudi hetula. Yondo zo mitiola. Zambi udimunda mweba muhita baloju bukol. Zambo zakati na yo Alex. Zambi do kuwisha muntu munena. Akoko biso moto mona. Itabamba mena bikola. Yo ndi mamen. Zambi do changer situation weba mudire da yes. Amen. Amen. Emana ngwambi le témoignage de muheta ko Mbujimani. Yo kana biso témoignage na zina Mbujimani. On m'a parlé cela hier. Avant-hier. Mwana odimu section wa Chibombo. Mwana azana section ya Chibombo. Odi débrouiller de dikalu de to kambula bintu lo hanyisha. Nabanda ko sala kibuyanda. Mbano kuiba dikalu de tai. Baye ko ibe velo ne wana. Du ya video. C'est quoi que? Mwambile le chibola. MC Baye nende mama yemo. Akena mama yemo. Amweze de quoi? Basalele kisi. Mwambile bi. Baye c'est nini? Kona kisi wa. Bila Zadi. Pesa manzaka. Bila Suki. Pesa Suki na yo. Muludi mwanga tebitu. Ko lo melisa bi ko muzambi ko no. Tala, passer le rabot de la pona yote. Kaka na semaine.
Manoya. Monake. Fika no kumbelo ale ubuluka. Komi na ndaku akomi liboma. Ibu mona digaluto. Amoni velote. Ubuluka. Akomi liboma. Kiol. Adi ubuluka. Ndako akomi kiol. Kudu tufika na yego mwana wako. Babi tozo ngera moto akisi wa. Mwana wangu ndo babile noe ndo benele da. Moto akisi alobi bino moto elda. Muntu wenu wa ujutu kenge shini kwan. Moto na bino atukisaka ngami. Kwa bonso ko bedu kubibi tuyina bu mwabeo. Ebele tozaka na yeah. Kati ye. Ujutu kenge shini kwan ujutu wale kujutu mtu konsu tukatene yigisha. Anyukula kabisa tozala Kwa kimya. adi mwenele da ufika. Ndako moto elda akokoma. Ya mwenzele bibi. Tokosali kama be. Esha $300. Kopesa nga 300. Adi muntu ni jigali $300 de fetoka. Sikoyo moto oyo akumbaka velo 300 velo ezalaka Otobo de pasteur lui amène. Unshi ya hengeze ngezejisangishe dia section. Pasteur alobi atiki nga Ngaika hegisho bwa. Ale katuka. nazosala mayenga na section okesala kisi longwawa Ubo mungulu mwaba mungulu mushedo me. diakre mosusu azalaki wana memisa Ubata mwanu yenendo munzu kwanza. asimbi mwana koti ye ndako Lala munzu kwanza. bakomi na ndako kwanza Kududu tebelo wambela zambi. mpaka atibondela epa na yo Kudilusa. mawe ezali Kudidiji bidadabi. mpe Kubadi bibi ya mwana yo. kotaka masumu ya mwana ote Kwa kudusa zambi waji. nzambe elimbisa 4 heures Lunga jilo mwana duhengana. makanisi ya mwana Duhengana mwana wachikijeli. Adi chidi musukuru leja chini. nalinalakisa bino Mungu bali hambelo bali bambelo. Muntu nudinendawo. oyo bazali bana babibo tokozala ye Odutengesha mikon. anyokolaka biso makasi Là, c'est le témoignage du dehors. Odo ambende bedi bebi dumu kongo. abi baza mibale na kongo Tellement il m'a dit ngani to. nayebi soki toza na Nanga nanga weno. mingi ya bino ona anyokolaka biso Weno. ya bino ona Kundi ngambe ne. nde nazoloba Aduvuji jela disa. afulisela bino Weno kundi ngambe ne adufesha jagalengela. asa bino libakumala Nijini tabanyu nubenga bakwe. oyibito baboyi Adonu kana nubo monato. Mebe ndi ngambe ni biko bifo bya ngata moyi. Ukwanga yimwa kwenda enda mudino da Yesu. Zambia nuzulile bibi bya mudula nulokashale basaka. Amen. Dieu nous a appelé Seigneur avancer. Ndingambe ni kutangidi difficulté na. kotala pasi oza nango te Kutangidi problème je te dis. kotala likambo te Kutangidi malo di mima na kumpala to. kotala makambo eza liboso te ndeko Inda to Ai. hadimbo wezani shaha ubandika. bunda kino mai ekopasuka To ni hadiyade no kosoloka. kino journée Adu ekopasuka hadi difficulté jijika. kino pasi no ekosia Wangata chuvo mulomba. ozi osenga Chuvo mulomba chichumweka kubyanza. oyo osenga Kana betu ngabu ni kumpala kwa zambi ni kumpala kwa banjelo. Zambi undingi mana kumpala kwa hatu ambu kufika mude samra anuezele bishuma. Zambi anuzulile bibi. Zambi anulokeshele masaka. Mwanga tabitu nuvujuma babaji. Oui, vous devez changer. Difficultés ne manqueront jamais. Toi bénis-moi. pasi ekozanga te Zambi mouswane. Continuons toujours. Il y a des problèmes qui peuvent tokende arriver. liboso Ngambiri Israël. na biisraele Vous venez lutte continuelle, lutte spirituelle continuelle. azalaki na bitumba mokolo na mokolo ezobandela ezobandela Wakuheka idigisanga. pete azwa esengo Wakuheta ibutumbi. azwa lokumu Wakuheta idiakalengele. pete azwa lubaku Uvoni malamu chakulwangana. ebongaki abunda Ajibambe ni imana imudita busha. balobi botelema na kondima Mutantamene bashale mumuchinga mudita bu. botelemela ye botelemi ngbi na kondima Na shebinenge mutanchibula kai. ate umeli ndenge nini Zambi undi ngambeo. nzambe nalobi Zambi uzurule bibi. nzambe afongola Zabeni bikuke Zambi akwenzele disanga. nzambe apesa Zambi se aluhandi la jila. apasolele Uvo banzela muhanda mbua. oyo apasolaki Nyeye undi ngwambileo. eza ye Wakumisha yaden. oyo akausaki journée Amen. Ah. Est-ce que Zambi mwambene yaden anjuguma lushishukulu buhitai. nzambe alobi journée ekauka boya koleka Bakwidi uvai. Yaden muma mwakwidi kumugu na aji mumai. journée ekauki nganga nzambe na mokili to na kati ya mai Walombi Zambi rien ne s'est fait. Ne s'est kasi produit. tobondeli eloko te Ne vous arrêtez pas. me kotelema te Zambi kende wambene.
Sur cette pierre, je bâtirai mon église. Et les prédicateurs prêcheront l'évangile. Personne ne les arrêtera. Les portes de l'enfer ne reviendront jamais. Nous avons cette promesse devant Dieu. Alléluia. Il n'a pas donné il a donné la folie de la prédication de la parole. Ça fait combien de temps que je vous donne cette parole? ndingamba nizambi udiweza chishima ndingakula zambi udiweza bishima ndingitaba zambi udiwambe ni indaku jamais bien c'est qui me dit qui disent va. Je n'aime pas rester avec les inactifs. Il y a beaucoup de chrétiens qui font perdre. Je n'aime pas rester à leur compagnie. Amen. Vous devez être libre. Israël avec Israël maboko pam. Pharaon uvoni tubalu uvoni miela uvoni masalai. Pharaon zagina basoda bampunda pe mipanga. Kadi zambi wa tu di Israël ni mwela ni chi. Zambi abimisi Israël na mopanga toni. Ngambila action uvo Israël moi se bako hot comme Egypte. Yebisanga ya action Israël la salaki pa bima Egypte. Moi se chi. Asalini anuzambi. Kaka nzambe. Anuzambi kaka nzambe. Alléluia. Amen. Pharaon ne bingo me biaka shala ha. Pharaon na binduki ba. Le mwana kulo jodi kulo nda wo kwenu atompa la hashi mudine da Yesu. Nokia family. Kulo jodi kulo lelo tutu bwana ya tira mudine da Yesu. Kani kuzi kusika ikoseka. Chanda chiwuchikulo chosu chishika. Mudine da Yesu Kristo. Kulo shikaboni mukukosela boluso. Tutu bwana ya tira au nom de Jésus. Il est ensemble d'une kwambila. De chitru d'abord mubidi kweba. Na shata shudi ko mubidi. Lelo tashawa kuhuga mudino da Yesu. Amen. Amen. Udi mwanzo mubidi nzambi. Wasali nzoto nzambi. Udi mukubikila kabidi nzambi. Wabengi nzambi. Nzambi udi wambani hawa muna musheto. Wimana anyu wa asalwendo. Asalwendo amata dibene shadieba. Asalwendo amatabiuma bieba. Asalwendo amatabana bieba. Asalwendo bwana mudi bagadieba. Asalwendo lo mashini asamagaze. Mudina da Yesu. Zambia nuzulu la bibi. Zambia nula shala masaka. Nikale ndi akalenga le bwadu liba Zambi. Changa cha Zambi chingale kudu muntu na muntu. Takubiro hashipindi tulomba Zambi. Allah. Twasakidila mukale ngobutu. Twasakidila Nzambi munene. Twasakidila mufuki na mukalenga. Oh mukalenga wangu. Oh Père Céleste. Nous t'aimons, nous te remercions Seigneur. Je te demande d'agir ce matin au sein de cet auditoire. D'aider les hommes de porter l'arche. D'aider les hommes et les femmes à garder leurs pieds sur l'arche. Seigneur, ils ont besoin d'être baptisés dans le Saint-Esprit. Les autres ont besoin
nouveau besoin de la plénitude et d'être. C'est pourquoi, Seigneur, je te demande ce matin d'agir. Agis le roi. Agis, mon Seigneur. Tends ta main. Tends ta main, Seigneur. Comme tu l'as promis, fais de miracles. Fais sortir ces gens de la pauvreté. Ouvre les églises. Toute barrière qui était tendue, que ces barrières soient rompues au nom de Jésus. Toi,